ofandi epano lobi eve patriotique ekende liboso puisque totombola ki mungongo na moma mutu nyonso azo banga. Donc na minute to solo ba affaire Kabila est terminée. Affaire Kabila est terminée. Sukoyo tokomi ko sala kaka nenge ya bakanga yesikoyo. Donc tokomi na phase ya zuka ya arrestation ya monsieur Joseph Kanambe. Donc ce qui est ce que je mapoko wana siko ezeli pona kaka lukumu na biso etombwama ya bayeba ke banyoko na ki bango me bakanga ki batwana mais pona récupération to sito récupérer tambo mwamba akei ilukamba akei mabunda akei c'est terminé c'est quoi loi 21 baso changeango wezeli ko pesa appui ya basimba yete. Alors, ce qui est le mot, il y a un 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 mot. Donc, quand la mingité, procès, il y a un mot, il y a un mot. Ce qui est bandi, bavoka ya bamindele bakoyao. Baza déjà 69. Oba se porte kara. Donc procès y a le bosso.